bande kona biso nyonso bozana poto ngazala ana kin tulinga bino fort metundi ma bino te ngana te ke la bino stratégie en vivre na biso batakin to leki dérangement so moni ba tungi so changer numéro ko tsa biso ta ba répondeur hata to fingi to lobby to sali nyonso mukolo ngo répondre biso tinda no ka $50 ta encore de koma ou baki s'appelle l'icolo. Non, yamba on a l'oubate l'oumonte. Non, l'oubaka merci na ou na monde kwa kode. Boke na biso bongo. To senga ka bo pesa ka. Moukolo bo pesa a moi raison. To bosa na babola mounyo so bo sala. Boke na biso non bongo. Répondeur, répondeur, répondeur. To finga to loba bobeta kara. Moukolo bo tinda ka 50 euros. Ali baki s'appelle l'icolo. To loba merci.